Bonjour, bonsoir ceux qui sont aux États-Unis, bonjour chers amis internautes. Nous sommes là, il y a Bino Manique de John Lié, la tuna baby de l'internet, et Babi Général et Tumba. Aujourd'hui, j'ai la surprise de vous, je vous amener Pacho RFI, Tolobela. Donc Pacho, on est là dans la demeure de Héritier Watanabe. Répétition en coulisses, je rencontre Pacho RFI, na profité pe, na bendega rachosho bino bobika Manique de John. Pacho RFI pousse encore. Ouais. Ah, bonjour Pacho RFI, bonsoir. Ouais, bonsoir, bonsoir Manique. Bonsoir d'abord la poto. Bonsoir d'abord tout le biso. Namoni Pacho RFI danger, donc namoni vraiment santé. Ayo bo manzala mboko yo. Non, c'est bon, ezali pe eza na mboka, discipline, observation, maîtrise, gola bapongi to yango moni santé eza toujours la bonne uniforme pour na kimia. Bana poto, Pacho RFI betela biso masolo, batie Pacho RFI na liste. Liste yango eza ya nini? Pacho RFI, batie yo na liste. Babi batie bakomo ya bato na liste, batie Pacho RFI. Pacho lobini batie yo na liste noire. Na liste noire neti elo na kobanga nani na mboka? Nga Pacho RFI, naza journaliste international. Boyebi que naza journaliste oyo na défendaka toujours baaccord mpe mosala ya Héritier Watanabe, la Pulga, moto na tembe, oyo quand même mpe lelo aza kopréparer parcours ne na bonne uniforme, oyo lelo asali baexploit, abeta concert ya 200 $, nano esalama te, guichet fermé, annonçant bato ya Angola sans invitation, sans mobilisation, seulement kaka message. Angola tombé, police ya Angola eya pour encadrer l'artiste. Ça veut dire qu'il a fait des exploits, des exploits et en même temps l'artiste a une vision, une provision. Ça veut dire que oh, ils allaient début à commencement, makambo pas ebandi. Nayebi te, Pacho RFI, babi album esimbi te. So nga nalobi, babi Maningi de John alobaka. Pacho RFI, oloba nanu vraiment. Babi album esimbi te, nayebi te so kosimba ezobonga to kosimba eza kobeba. Album ekosimba te ndenge nini? Album eza na succès ya kosakana te. Otalaki artiste na télé na Afrique numéro 1 te? Olandaki artiste na RFI te? Olandaki artiste na Baby Black te? Il a fait des interviews pendant 45 minutes en français, apesi examen na bamusicien oyo ya 5e génération oyo bele batanga te. Héritier Watanabe a fait des exploits. Soko moto eloko esimbaka te, bainvitaka motu te. Moto aye na France 24, place baministre baleka, baprésident balekaka, aya osé, asali interview, batali na bachaîne internationale, aleki mpe na TF1, nano esalama te dans l'histoire. Parcours eza malamu. Ezali nde bajaloux oyo bazosala bafaux campagne. Tocomprendre déjà bango. Héritier Watanabe oyo, Héritier ayaki na boîte, tomona ye te, mpo bamisusu basila batika mwana bato. Héritier Watanabe oyo aza na vision na provision, oyo aza kobeta baconcert, eza kotonda Béatrice Hotel, concert ya 100 $, bajournaliste ekuti basomba ticket par grâce ya tete nde maboko banki atieka mizaki. Soki oza tembe, tuna Charlie Pakalingomba, akoyebisa yo. Tuna Charlie Mobutu, akoyebisa yo. Héritier azocontinue kofrappe, mpo bamusicien mingi, omonaka bamusicien ebele babetaka mbanga, bango babima, baalbum na bango esimba mpo baorchestre ebetelaka bango. Héritier eza ni orchestre, orchestre na ye moko aforme yango pas même une année, tala bilan. Mais ce qu'on voit, Gogan Héritier Watanabe, le président de la team Wata, que je constate à Kinshasa, c'est comme si il est en train de faire la promotion plus sur l'international que dans son propre pays. Pourquoi ça? Mais c'est, je peux dire que ici au Congo, tout le monde a bébélé. Vous savez, l'artiste Héritier Watanabe asali album na ye Retirada, afuti mbongo na ya bonne uniforme na barégisseur, mais il y a des musiciens leaders bazofuta mbongo na barégisseur mpo baclip na Héritier elekaka te. Ngai na swana na bango. Alors c'est que boza koencourager yango, boza koencourager, mais il faut arrêter ça. Même babanderole Héritier batiaka na nzela, bazofuta bato bambongo bakata yango. Mais il faut arrêter mais ça. Non, c'est la jalousie. Mais ye kolemba te. Moto babundisaka te, moto so babundisa te, ça oza faible. Moto babundisaka nde aza fort. Oyo ezali début ya commencement. Omoni te, Héritier elemi no 32 degré ya puissance, epesi ebele palpite na bitala baclip na ye tout noir. So otali Paf Dadi, otali banigérien, y a pas match, y a pas photo. Baartiste ebele akende azwi mo caméra moko ndako o kati nalembi o te. Non, c'est pas comme ça. Pas de pardon. C'est pas comme ça. Ben, on est là, tozomona, tozomona vraiment, en tout cas na niveau international, 5 sur 5. Bon, Pacho, tomoni bato ebele bazoluka ba contrat. Eloko nini ezosala ke no la team eza na ba contrat ebele ndenge? Nazo informé yo que zwa ntango solana la Pulga, moto na tembe, Héritier Watanabe. Oyo nga nabengaka le monsieur le chanteur, oyo azali chef coutumier. Ah là, vraiment, il chante, il chante. Zwa ta na ye. Ah, lokuta te, il chante. Mama Manik, zwa ta osolola na ye, alakisa calendrier na ye. Héritier Watanabe abeta na Mozambique, akobeta na Côte d'Ivoire, akobeta na Nigeria, akobeta na Angola, il va revenir encore en Angola, akobeta na Dakar. Voilà. Ozo comprendre nani esala na l'histoire. Il va faire le tournée dans toutes les provinces. Il y a RDC. Ce n'est pas que asala makambo vite vite, non non, il y a un programme. Mais déjà c'est samedi, tellement l'artiste est mieux demandé, arrosé kobetela biso na Huilerie, bomona la musique. C'est qu'on se demande maintenant, on se dit que non, komi na sponsor, bozobombela biso bapublic, donc bozosala yango kaka neti mascarade oyo botie descol, batie descol, mais wana bosi bozwi sponsor, boyebisa biso so bozwi sponsor. Bon, likambo nazoloba nde eza nde mpo namonaki bato bazoloba o Pacho RFI, okotelaka Héritier trop, aza ndeko na yo, olobaka mwa trop. Nasengaki bino examen, nabaki oyo ayebiki aza vrai leader ya 5e génération, même la 4e génération, ayeleka na plateau ya télévision, aloba na français pendant 45. Wow. Ebele bakoya te. Wow, boyoki ye bana poto, eh? Renate Kapaya, Sa Majesté la Reine, boyoki. Est ce que oyebi ke bato mosusu balobaki no? Pesi ya TP TP TP. Mama Maniki, bamosusu balobaki o na Bandundu bakangaka bato, mais nakontrolaki mboka, natali mboka, mboka eza kitoko. Kaka maloba oyo alobaki yango nde na ngai nazwaki yango, nakoti yango na chambre. Mais na minute oyo Héritier akoti na 5e chambre, nayebi soki ozali début ya commencement. Héritier asala chaîne ya télévision, kanga data lelo. Héritier Watanabe aza na fondation Héritier Watanabe oyo lelo déjà tosombi siège na Kinkole, kala mingi te tozobanda déjà masolo. Mais en même temps Héritier Watanabe akosala, akosala studio d'enregistrement. Kanga makambo nazoloba, Héritier akobouge poto nano etika kosalama te. Toute la première fois dans l'histoire na poto, bakobata bazoboya musique ebeta, Héritier abeta na Lille, police eya, entrée ya pamba. Héritier na kati ya Lille, yo moko omona jour asigné contrat David Mosso, Paris est tombé. Lizarazu Mavambu, Trésor Mbombo, hein? La manager international, balobi manager international Francis Dibaya, oyo toujours aza tour en ligne, ça veut dire que aza coaché malamu, ça veut dire que mosala Francis Dibaya na pe bambote. Mosala na ezosala mabona uniforme. Tozala baken Piana, le grand journaliste, oyo bazala baguerrier, tona dio kaka bengeli ataka de pointe Pacho RFI. Siko, je voulais vous demander, Francis Dibaya, pardon Francis, Poussana, ko, Poussana vraiment, franchement, Poussana, Francis Dibaya, il est là, Francis Dibaya, il est là, ah, un mec beau, hein, il est long là, un mec beau là, il est très beau là, Francis Dibaya, bonsoir, on est là sur le domaine d'Héritier Watanabe, Watanabe, il est en train de répéter, en tout cas, un homme qui chante sans micro, mais il chante comme s'il est au studio, naza na oreille musicale parce que son âme repose en paix, le père de mes enfants apesa ngai en tout cas temps ya koyokaka Francis Dibaya. Programme ya mouvement, bacontrat eza ebele, donc boye boprive biso sikoyo la team, kaka sikoyo tobandi koyoka gu na yango na Kinshasa, boye boprive biso, bobanda kokende na bino. Donc année oyo bokozala na bino kote oyo te vraiment. Donc ça nanga Manike, ntango tolobaki na bango makambo ya pasi ebandaki, donc fallait bato bacomprendre ke non, eya makambo ya pasi si ebandaki déjà. Je crois que obi Héritier Wata oyemba sans micro, aoyemba osentir non neti baangelu bato baoyemba. Donc nano ezala te parce que Héritier abanda succès na âge ya 13 ans. Lelo ya pasi, bato mosusu baoforce ki star naki mokolo, bamisusu baomeka me esimba te. Ye déjà na âge ya 13 ans bayaka ne déjà Wenge BCBG, Wenge BCBG esimbaka te na ndenge ayaki oyo se démarquer na maison mère. Je crois que eza inné quoi, eza inné. Bato mosusu baforce ki star, mais yango baforce yango te quoi. Donc toyebisaki bango calendrier eza vraiment très chargé. Janvier toyaki na Kisangani, tozalaki na Kisangani, tobetaki na Kisangani. Février toyaki na Béatrice Hotel à 100 $ les billets, oyo basele, basele bapeti, basele bautaki poto, bayaki uniquement mpona présentation ya disque na Béatrice à 100 $ les billets. Ebele sikoyo baprofitaki kaka no na matanga papa Tshisekedi, balatisa matanga neti kaka, neti kaka korti. Lelo ezobima te, toyebi te so bakobeta bi bakobeta te, mais biso tozaki, tobetaki na Béatrice Hotel à 100 $, bato bayaki. Et puis à part wana, toyaki sur Ruben Hotel, concert barbecue. Mais babai concert esimbai te. Deux fois te, bana poto bazalaki, bato neti ba Se kosimba na omona bato baoyeba na Kinshasa, bato bayeba esu kosimba te. Yango bomoni ke non, Kinshasa balingi la team te, bokende na bino, c'est ça. Donc makambo na oswa na yo, Papi Leroy, formule asuka, carte illimité, bilanga héros, Papi Leroy wana, bajosé Ndombe bayebi Héritier na makambo, bajaloux tellement baleki trop. Événement tout tosala, il faut baluka badiaboliser oyo esimbi te, oyo asali mpiaka, akabi bainvitation. Donc parce que Wata nde moto na makambo, Wata moto na makambo. Tobetaki na Ruben, tolongwe Ruben, toyobeta, toyokende bongo Brazzaville. Tobetaki na Brazzaville wana. Wana tozongisa Pacho RFI, naozonga na yo. Zala wana, mobali ya molai, anaconda, mobali ya molai. Bomoni kaka mobali ya molai ya boga. Pacho RFI, balobi na Brazzaville bakataki carnaval. Ipare banda osela Ken Piana, babi baboma Ken Piana na Karine Mokonzi, bakataki carnaval, babambaki mabanga. Toyoki kaka la kinoiserie. On est là pour écouter bino bato ozalaki wana. Boloba na vérité ya likambo ndenge Te, nga na ezalaki. Brazzaville nazalaki te, mpo Ken mpe nazalaki menacé. Alors tozongisa micro. Epai ya bato oyo. Omoni, misiki oyo eza ya balorsi te, ya kozwa lunette ya monene, komela tiribo, komela noa te. Misiki oyo ezali musique intelligent. Ça veut dire que kozwa musicien, d'abord il faut koyemba, il faut kokoma. Bamusicien ebele ozomona wana bazoganga, bazofinga Héritier, bazoba n'importe quoi, bayebi kokoma te, bayebi kotanga te, bana difficulté ya langage. Ça veut dire que so otemi na Pacho RFI, il faut koyoka makambo naza koloba. Ça veut dire que Héritier, ndenge azoya wana, c'est héritier de la musique congolaise. Oyo ezali début ya commencement. Ça veut dire que frappe na biso, frappe ezali na niveau kosakana te. Il va frapper. Ça veut dire que Olympe Alors trop sûr alors. Mais nalobi, moi je joue dans l'équipe qui gagne. C'est-à-dire, si vous ne donnez pas l'impression de gagner, moi je me détache. Héritier a une vision, a une étoile, aza na aura makasi. Oyo ezali début ya commencement. Makambo nayebi so, mama Manik, faut yoka misiki oyo Héritier abeti. Bana poto, Elizabeth Mayangi. Baclip oyo asali. Elizabeth Mayangi Mambuta, tozongi awa. Babi to faut toyeba vérité ya Brazzaville. Vous étiez là à Brazzaville? Ouais, j'étais Ozalaki là, wana. Ouais. Carnaval elekaki ndenge nini? Est ce que Donc, toyoka la kinoiserie to toyoka oyo ezo yango na ye na source, nayeba nini elekai na Braza? Parce que toyoki trop, tozoyoka trop o carnaval esalaki boye e cancer ezongaki boye. Vraie version, boyebi ke Manique de John azala na parti pris te. Ozo comprendre? Madame, ese oyebi ke bamusicien Héritier bayebana, basombaka champagne, bamelaka gene te. Ça veut dire orchestre ebele, depuis Héritier alongwa l'orchestre, orchestre ekoma na nzala. Oh. Nga nazoyebisa yo, nazoyebisa yo. Oh. Orchestre wana bino boyebi. Eh, makambo nalingaka. Baconcert etondaka susu te, barépétition Oh. ekoma mpiaka. Oh. Bakoka soki oyemba te. Oh. Bakoma na bademi ton, bakozwa bamusicien moko akonda boye, oyo ekomi Héritier. Héritier na ndenge wana te, c'est un patron. Olandaki na télé 50 te pendant 45 minutes en français. Oui, hein. Et puis sans commentaire, mundele soki apesi yo plateau na ye pendant 45 minutes, donc azo considérer yo. En tout cas là, vraiment, sans commentaire. Nakosenga na bato bazala presse te. Bosengi ke oyo Héritier Watanabe boye, nazosignaler ke Héritier Watanabe asombi lupango na Gombe. Oyo akoboya yango, kota na tona na studio deux fois di. Ah. Asombi lupango, nga nayebisi yo, asombi lupango na Gombe. Pacho RFI, maman, maman, tozongela. Donc porte-parole ya mouvement. Ouais. Brazza. Brazza, qu'est-ce qui s'est passé à Brazzaville réellement? Donc avant tout, na remercier na producteur oyo atiaki bamoyen en jeu, parce que lelo tokomi na carence ya baproducteur. Mais Yann Mboko na maison John Brook na baJanet Obaka, la femme qui a la mallette à Brazzaville, bazwaki, batie bamoyen na bango pour que la team Wata traversé, tokende obeta na Brazzaville quoi. Donc bayambaki biso bien. C'est pour la première fois, c'est pour la première fois bayamba biso, carnaval ebetama na Brazzaville wana ya dégâts. Donc carnaval elekaki bien, tozalaki bien akei. Nanu ezala te, nanu ezala te. Banda la team Wata tokovoyageaka na biso, mais Donc Brazzaville eyambaki bien. Donc ndenge eza wana sikoyo, programme ya mouvement, bozwi sponsor? Mpo tomoni wana neti bokosa biso, sponsor aza déjà, bobeta déjà sponsor. Te, Bra Congo tellement ana besoin visibilité. Abi mikolo il faut oluka artiste oyo ana visibilité, artiste oyo ana lumière. Yango moni bato ya Bra Congo baye baoproduire biso samedi na rond point Huilerie wana. Baya vraiment ebele, baya okala musique intelligente quoi. Donc tokoscoler la petite avec la Bra Congo na rond point Huilerie wana. Je crois que bamima wetu na babela dinganga depuis London, bayebi makambo na osolola. Ok. Manique, nazo likambo eza très important, Ok, très sérieux. Bino soi-disant leader ya 4e génération, bambongo na mbongo ya salité wana, ba 50 $, osi mwa mwasi moko boye akonda te, atambola mwasi, moninga ata mwasi, mwasi atambolaka boye, mwasi soko atambolaka. Oh. Ya mangembo. Donc mwasi faut azala mokongo etelema, mwasi mokongo etelema. Oke okanga soko photo mpo onuire l'orchestre. Motu moko mpe namoni se kuluna afanda na ndako ya studio ya salité ya bachel, asimbi lichette oyo azoluka Héritier akate loboko. Mais du avant obanda nano na Héritier, banda na ngai moko Pacho RFI, mpo ngai ndako na ngai mpasi nafandaka eleki ya fois 10 000. Ye aza d'abord locataire na ndako ya bachel, oko osimba lichette oyo nazoluka Héritier na kati ya loboko. Héritier aza moninga na, c'est patron, c'est le patron d'une groupe. Osokoba, ça veut dire que aza patron ya groupe. Seke azolobela Matika Songo. Pas tolérer de bêtises. Azolobela Matika Songo tanga kombo. Di aza nani? Aza eloko te. Di moi je peux pas tolérer que azwa lichette asimba yango soki sikoyo ngai Patsho RFI lelo la traduire en justice. Parce que nous sommes des éducateurs des masses. On peut pas laisser que na un kuluna journaliste soit disant animateur soit disant qui je sais pas asimba machette oyo nazoluka héritier soki namoni héritier nakokateka lobo. Aluka patron. Banana na ngai moko Patsho RFI. Omoni bato place afandaka d'abord. La message est passé. Mwinda oyo epelaka te, mais chez nga mwinda epelaka te. Parle na ngai eza kano obandi na ngai, obandi na Patsho RFI te, oleki mapa héritier yata patron te. Patsho RFI, tozochute. Mutu asali clip na Miami, asala clip na Miami, place des flics à Miami, place des flics à Miami esalama, akosala clip kuna, yebi combien il a payé pour les taxes pour apprendre tournage, apesa autorisation asala clip? Di laisse tomber. Makambo pasi ebandi, bato bazala patient, bozala motema kokita. Banzembo tu, nzembo tu ya héritier ya retirada ebandeli ti suka eyebana. Boni kamano Juvenal? Ah, Juvenal akozala camarade na nga te. Est-ce Juvenal akozala camarade na nga kam na taille commerciale boye? Abi ya camarade na yo. Dis maman, tala maman, na fâché mabe, je vais fâcher maintenant, je vais fâcher maintenant. Pardon, Patsho. Aza camarade na nga te. Aza camarade na nga te, ye akozala camarade na nga? Pardon. Bango balandaka héritier mpo bayaka héritier libéra bango. Nga landaka héritier mpo na mbongo te. Nga nayaka nasaka mosala, c'est mon frère. Bango baso héritier libéra bango, après bakei na nsima, bango otonga héritier. Toyi bajeune na bango nyonso wana bakabana, tout ça, ce sont des gens oyo baza ba double jeu. Alors il faut bolongolaka bango pembeni ya Wata. Tokolongola bango. Bakoya na poison ya mbote. Toza na tous les genres ya bato. Ata moto aza moto ya double jeu, il faut bazaka mosika. Ata moto ya double jeu, tokoyamba yo. Oyo mona makambo esalama na Angola te. Congo oyo toza na besoin ya musique intelligent. Tala tel pour que le 8 mars, journée bamama, devant plusieurs baministre, bamama nyonso, héritier Watanabe aosé ya kosepelisa bango. Ya pas match, ya pas photo. Le 16 juillet, première fois dans l'histoire, artiste africain cinquième génération, sans sponsor, sans appui, avec grâce à Seigneur, affronter Olympia, c'est héritier Watanabe. Merci beaucoup. Tozongi programme ya mouvement, toyeba tozochute déjà. Bambote na yo, programme ya mouvement, bambote na bato, tout consort. Donc programme eza kaka non, le 28. Le 28 tolancé déjà clip ya J'aime mon mari sur YouTube. Je crois déjà bamoni déjà teaser ndenge ezoleka. Programme eza ke samedi toza na barbecue ya Bracongo na rond point Willery, et puis après concert wana tokobeta na libala ya président Daniel Massaro oyo ya Tina Misolina, tokobeta na Romeo Golf na cadre ya mariage, et puis mokonzi akozwa mpe po akende mikili, parce que le 16 toza na Planète Sonoma ya pembe na cadre ya 5 ans ya CNL quoi. Et puis fin avril tozokende Angola, tokokende Angola mpona baproduction Atlantico, tokobeta yango pour la deuxième fois, bawiji bambanza Congo. Vraiment calendrier eza trop chargé. Donc toza awa na répétition coulisse, topréparé événement ya samedi. Donc napesi bambote na moziki lauréate Jeti Bilomba, Lidi Lombe, Ani Dembo, sœur na nga apale, nabosani te. Namoni bongo Papi le Roi, Formule Asuka Bilanga Hero, napesi bambote bisika azali. Donc bato oyo ya ngai, Baudry Yang Riche, Baudry Yang Riche, napesi bambote. Apoka Chama Sunda ya mare na biso Mireille Ileka, napesi bambote bisika azali. Donc napesi Diva Plus Ntimba, Diva Plus Ntimba, mwana Suisse ya propre, napesi bambote bisika azali. Donc retirada, album ezovimba du jour au jour quoi. Merci. Et puis bamusicien bamekaki kodiembela na héritier Watanabe, ebele babwaki ngunda na baturquie, ebele bakomi na basérie. Donc bitumbu ezalaki makasi trop. Quand je disais que quand les éléphants se battent, ce sont les arbres qui souffrent, lelo bakimi bitumba, bosundoli orchestre, osundoli bana, bato batami na Turquie, bamisusu bakomi basyrien. Donc bitumbu ya makasi trop quoi. Oh. Ouais. Tozongeli mpasi RFI, badédicace, bambote na yo na bato na yo la. Napesi mbote na Charlie Pakalingomba oyo aza na charge orchestre, napesi le premier ministre Kila Bax, napesi mbote na mare na biso, ah mare mama Sese Lolette Molisho, wumela Chamba Sunda, bo se mobiliser hein? Gauthier Mascotte, hein? Gauthier Mascotte, le force, ah, rr. Gauthier Mascotte, yo yebi masolo toujours ezala carré. Apesi problème mbokani, eh? Yo yebi problème mbokani di bato Braza, bozala calme di, hein? Okemba Jean Dominique Okemba motema ma Géobac de France, tia na se, hein? Wana palais, hein? Napesi Lucien Ngayami, Angèle Muswahili Makizembe, rr. Yo yebi. Apocalypse Bela le millionnaire. Mwambi Rajabu, Mwambi ah, Rajabu. Mwambi Rajabu. Rajabu di. Mwambi Rajabu. Ah, Mwambi Rajabu di. Rajabu ya Jimmy Belau. Oyebi ke Mwambi Rajabu, merci beaucoup na systématique. Na monaki eyaki. Ah, c'est bon. Merci na Ted Tendai, oyo atikaka biso te. Maboko Bank. Oyo asoutenaki projet. Maboko Bank. Donc euh, Junior Capitaine napesi ye mbote mingi. TJ Bolingo, Charlie Mobutu, liso ya mokonzi mpe lito ya mokonzi. Eh, kala mingi te bozwa mariage di. Sponsorisé na la team di. Eh, oh. eh, na biso black. Oh. Okese oyo eza na lix omonaka palette. Oh. Nayesaka bino ke. Renate Kapaya, sa majesté la reine. Ba musicien ba car. Naloba ngo na émission na nga on asala ntango na 2 TV. Ke Richard kopesa ba musicien ba car. Lelo omoni omoni. Vanessa Walo oyoki mariage. Vanessa Walo oyoki eh, mariage. Na eza réalité. Jonathan Kadima oyoki mariage. Oh. Va tu reviens au bala. Ah, et Charlie Mobutu nazobala. Charlie Mobutu nazobala. Charlie Mobutu nazobala et puis sponsorisé par qui? Oh, Héritier Watanabe. Les Gogan. Euh, napesi ye mbote mingi na merci beaucoup na bandeko to batalaki biso Trésor Mbombo Fize Chibas napesi bango mbote napesi mbote na euh, mutu na ngai nakobosana te toujours Rodi Kantouf Maître Zephy ah, oyo ya mère mère Antouf Angèle Yasuka motema ya Jalma Santos en direct de Switzerland Divan Timba yo oyebi euh, Bella Dinganga na London mère Milan ekomi 2000 ans hein? Aminata la Sénégalaise Gabi Tonga na limwe ok pacho rfi abi alimwe merci beaucoup à tout le monde toshite déjà bino mo bomoni kaka bayaya balobi pacho rfi alobi donc, donc en tout cas nalobi lisusu na juvenal donc yo oyebi kaka merci na ndenge orespectaki respect na manique de john juvenal apesa manique de john apesaki yo ultimatum juvenal osaleli yango komekaka su kofungola monoko na yo te omankaka bato kaka boye donc mwami mirajabu donc yo oyebi kaka en tout cas omoni koliaka potopoto mingi te dimine mwa potopoto mpo komana mwa matama neti nga ocomprendre barbara esalo bien makasi ok naleli renate kapa ya sa majesté la reine napesi merci na gogan l'héritier watanabe ndenge apesi biso permission tosala émission na lopangu na ye en tout cas merci à tout le monde bye bye elisabeth mayangi nansi waka pro nalimwe.